linga mbongo ndenge zalaka mbongo pesa mbongo. Mais d'abord pour na kozango siko sala to bo manzoto na ko lukela banzela o elekelela ka mutu pas que de okuta na mbongo. Na bongi te mais pour na ko bo manda kuna za challenger. Na to so comprendre. Timgolo aussi manzemba ko tala te o anyoka mitolo ko ba tiolenga na kela ki zwa. Bon kama ya nzela nzamba kenda te comment l'église amona te makomi patron azaki mbamba na vie. Ngata msomana na l'église nye na beta faire simple moko mais nzo ndeko tambola na vérité ngam tuna leki yo. Donc il faut ça la attention. Mama mikolo tika muto ya ndenga yaki. Bible to sambeli na sans jamais ange royo parce que no sambeli mingi kendo luka. Jamais ange ko sala raté. Ange sozo premier on la révélation. Tal accident ke baba ngaba loko na mama kunu tuna tata mwasi. Tala boye comment t'as décès te pine ko pazuka wana ange. Mais pour nous tonda faut chelo ngina moyi. Soki te jamais ko sala prière mo libi motondo ko la zemi. Kimbi po prière gitolo mki otondi. Okoyeba. Bonjour, bonsoir à toutes et à tous. Bienvenue à vous sur PK News TV. Voilà, c'est un réel plaisir pour moi de vous savoir très nombreux en train de nous suivre. Voilà, c'est vraiment... Nous sommes arrivés à la fin de l'année et pour clôturer cette fin d'année, je suis avec le pasteur John Lité Apete. Pasteur John Lité Apete a appelé Sarbatuba conseil, comment Kobang Nzambe na trop Bible mais na ba conseil qui est selon nature au fait. Bien avant que je commence, je dis un grand merci à Yapapi le roi quartier limité, Formil Asuka, Bilanga Euro, Bilanga dollar depuis Maroc, je te salue, et à José Ndombe, les chemins Lito Yamukundi, à Junior Moussoukou, prêtre les Kabos Azabos, et à HPR Rey de Mobile Rasta depuis Turquie, mes salutations à toi, à Djojongonda Imen, prêtre à monastère, Yad Gauthier, mascotte, l'ingénieur de banque, big dédicace à toi, et aussi à Brunen Nokocho depuis Bruxelles, mes salutations spéciales à toi, pasteur John Lité Apete, à clôturer la fin de l'année, na PK News TV, yambi musicien, yambi depuis na souka na pour clôturer. Moi conseille tout dans l'année 2020 en bonté. Voilà, bonjour pasteur John. Bonjour, Kitoko Makas, ma sœur, ça va vraiment. Bonissant. Base côté guna yo yebi. Vraiment intouchable. Côté santé, na biso vraiment zanganyo sotikala na base. Moi te to combien nesik. Toujours comme 2020 je crois. Moi te que nalia te na yebi. Mais ba moninga. Était ça compétent ba moni yo ce qui fait union c'est kokisam. Yo moni dans le chaque fois. Moi je comme na lobaka ba tu ba tirer ngo avec mot par mot pour ba comprendre facilement. Balanda ngo vaguement na mo PPT comme c'est ya que tout est. Zoka tous les mots na lobaka et contribuer à un avancement en nature ya vina mutupé na makamunyos. Tant na lobi zanganyo sotika na santé, lobi te que za goigo tika ko mbongo te. Santé ndeza base numéro 1 ya mutu nyonso azana mukile za la nyama. Nyama pa yo ka petit akolia fonzo te za la kolongo nu nde pesa. Obi ke nyama pa bela ka kepa kutena musuni ka lion. Ba tepe musuni ba koko lia te pour faire vetungisa ke butu mobimba. Malaria ba nyama 4 pieces 8 pieces na ko traiter na tonga zamba. Nete so comprendre. Mais babi kaka selon ndenge na bango. Nete so comprendre. Parce la pele ba makasa ba moment yebi ke na. Yebi si yo ba très bien na lingaba en tout cas côté bien na bien. Moi sur le bible na sepeli makasa. Moi te la pete nga yebi. Na lingaba bato ba kana avance ya te la pete avant te la pete comme akuta na place. Moi no côté lingeli kamoka bien. Tant le bien matiti na zamba latini. Tous les matiti za na zamba batabalia kangote. Malgré tout le monde a tabazé le matiti nyoso na musika comme ça il y a kanyoso. Soko puissant na sotaka misusu. O ezali comme malaria. Loka na zobela te mena liango tika na sauter na luka etondi sa na libum. Tant ya sauter ezeka choli yangote. Atikeli ba nyama mususu bazaka na fièvre. Nyama lokola liyo soko zobela. Et c'est ko musina nyama mususu ali après consoler te. Akotika ke luka makasa na zamba. Tant pas ko ta pharmacie à zamba. Mais c'est le bango. Na luka ma kinini ya zamba ye wana matiti moko ekweya. Tant ka olia misa tu zo comme azangi nyama kolia ali matiti te fièvre na betake 4 pieces na butu. Ba so basimba bi maman nzoto moto. Mama siko sa habiter na ke zamba koluka matiti na tongola. Na te so comprendre. Tant que na matiti na ali yo quand matiti yo umela ba liango lelo ezakande kisi ba nyama na zamba pharmacie na bango. Na habiter hein? Merci pour comprendre nga schéma. Ndomo te zong sa nyonso na facile pour comprendre que mukilete ka biso na ba façon nyonso. Nazo songela. Awa to komi 2019. Nao ya zui te tant que to koma ka jour eza moko to lamuki courage. Nazo ba pe boy.
yo muto ndo tia culpabilité na mutu po zangi esengo ya fête ya suka ebeto libakuti kumisa nzambe soki santé répondre ou bien malgré tout nzala tio komi lobby courage tantôt année à 2019 ezalaki ya yote peut-être tozo banda 2020 par rapport à bato ba sepeli na fête mais année na bango ya 2019 elekaki na bisengo mais ko petit 20 et bandi ya yo muto kelelaki ozangi nzo en 2020 nzamba fongoli yo okokamo sepeli bona ne mabe mais na janvier et simbi na te sans comprendre yo mona ba chaque fois oya kufite talaka liboso pesa nzambe confiance ko zakabiyoka yoka batute même na famille na bino batumusu propre bokola pour pesa confiance ako déstabiliser na maloba ko bimisa pe pesi ombolembu na vie na te sans comprendre yo moni ko Pierre Mato e bipia piate na vie Pierre Mato ina age komi nango na courage côté sans francs ezobima bandanga bien mutu loko langana age na komi nango biyo mana kuta nango nzamba bomanga ba difficulté na ndenge na sokana ndenge na lala kanzala to na tonda ketali yo au moins ngana likamoko bébé tso liba kongo tamba na kombo na to ça peut famille te tala ba ventilier à vie document na eza mineno tiki zo na document ba tala ba tumsusu loko tomba ki musapi na classe mukolo batuna ki intero tomba musako quand bima les premiers na classe okoye ba nyama est-ce que ça comprend ko kanzati mutakanga maboko ndaza l'échec na classe te abonde ko tomba la musapi po ba reverser na classe intero ba ko mako senga se ba singo senga se ba amana mana ineti ba et puis mais elle va aussi interrompre mbango son petit papier on a bien que les chèques sont ça mbango ça tu comme mikola suka le premier système mikolo qui a ban jeu de temps na ba chaque fois bino ba to bozi chance ko payer carte boche na principe bula loko moni ba piaker ba fa mo pesa mo conseil avion ndro bongi libela tabe escroc combien de cartes côté na prince yo bi reno carte mbula banda prince est-ce que reno carte ça na nzela atigela ba kiati nzela na ba voiture mikolo est-ce que prince kufa prince asakaka vie ça tant à temps soko bongi se pelise senga mikolo non ndenge pese meli yo komona batutu baba piaker comme si ba yaka ya nyongo te mais tout ça ça comprendre tout le monde mu critique na anglais nae comment joueur a beti match a cheba bi bimise na deuxième mi-temps comment joueur a chaka bite coach atika si sama match ke bana ba piaker ba kufa raté ba soko tanga ba ne asika malgré tout baba pauvre ko tamba na kombo na été wana ba missionnaire sur le plan nzambe vine ki yendi na match akokishe de pasité système ga battre la poto mais na suka ba kena coupe pour bete ba penalty bien keba na bato batanga te na vie me bazambamba na suka komona ka omoni ya wana akoma maman na prêtre mais atanga kite yo te ba ki était courage à l'embaraté ya ona ba songo resi na visa lokola numéro 9 nga ko chabi ba orge le kebele arbitre rota la télé kebele kende turocha kopa mai kende kopa ngwenze kende batuma libulu landa ba fingo courage à bozoba kolanda bango te moi 1000 fezo kota ba chola mekena ndako so pesika sachet koti wenze et que parler ba nyonga mapanda ko futi est-ce que ça mobali mabe na bongi te mais pona ko bomba ndako na za challenger na te so comprendre tim ko le rosi manzemba kotala te o anyoka mitolo ko ba cholenga na kelaki zua bon kama ya nzela nzamba kenda te comment l'église a mona te makomi patron azaki mbamba na vie ato si loi ya mukili sa kende église loi ya mukili so ko tchekelongi na moyo bima ko bima rien nzamba ko sepelisa yo makamba bongo le muteme ko makamba lifelo na nzambe wana soko bongo la ki muteme mais loi nature a fi photos il faut une église baté ba tout deka na je suis vrai comme ma bible na ko to sa bible za makamu mi balé yo me mi bible tonda na ba vérité ou mais une église est-ce que bébé na nzambe tantôt manka biso ba tapembe na to ko bango pour mais une église na ba vérité bi ya bible tantôt na vérité mais na nzambe ba coopérer exacté même ça comprendre schéma nde makama mikolo ngata msomana na kana église nyene na ba vérité bible moko mais on est autant pour la vérité ngam tuna lekio donc il faut ça la attention mama mikolo tika muto ya ndenga yaki to kuta na mukili e simba te yo nini bakangie muyibi pona copine na tanto ndenga yiba makama tinda ki yiba yo yebi era tambo ki na fa normal pesa bino confiance bo pesa mbonga de brio bo pesa ki era simbi ta suka komi na suka na kufa na zala ayibi bo kangie bimi moyibi makufeli makambo ya normal so muyibi ayiba ki teke resho ba to wana ngaka zo mbongo asali makambo pas progresser na vie bon la champion on a critiqué tant que Colombe qui l'a jugé batuna été n'était ça comprendre yo mena bana vie tous les muta comme 2019 côté Suka Kanga 2020 age moke baksami 1 plus soko baksama na janvier ti décembre l'état lio vie et ça le la match premier mi-temps ezana jeu mususu deuxième mi-temps ezana jeu mususu o bazo mené 4-0 na deuxième mi-temps basakana na balle pas bi ke bina biso zo le bébé ebele oya bonga tiga sana kana mbongo yo kama ya koti na bara sisi 20 bouteilles yebo asa bonga za na stock ata sisi mbongo wana mwakwea
yo ke kopi na mame mame miti $50 okemba kini semaine na pia ko kangi batu miti friko la pia kana yo ozuma $50 na poche ro banda bakopa ko bongisa ndaku mbangu masako na kicha bale wo obani makama minano ndiro koka oboyi ba retour ba dese lemba tika na ngona ko kabambongo tenjoko banyonga mapanda ko basisa mo so futa ezate tala ba fantiri bato afenda au gouvernement na tongo bango wana waso ki pia ke bete ke na juda matena sans etali ah pe yo boko yeba biso to ba challenger tana timbali pia ke le ki keba frame ninye zo sala na progresser te na bandi komi contrôler ngamoko révision moteur yanga ete so comprendre révision moteur keba ane otisu ke pesinga rien na zaka na famille malonga te ba masa ba mimanga na longe ba barto si se ba mbongo me vina ngezo tikala ka place moko ata na bonga te mbongo ninya muke na ko batira pona mona neti batu nyos nde makambo ko pesa chema na 2020 tura yo frame na ko be ba masa te me masola likolo na che pembeni bar na mona mo ba ventira vie na mona me footinga rien comment na zo gaspiller mbongo o ngana kendo ko toka na passe na bomba na zo tika na retard ba ninga ba progresser ba pesa nga faute comme si na za courage te erreur zengi ba yaya azo te ouvrir Bible to sambeli tina sans jamais ange ko yobise que no sambeli mingi kendo luka jamais ange ko sala kati ange so premier on so ka révélation tal accident ke baba ngaba loko na mama kulutu na tata mwasi tala boye comment tade c'est te pine ko panzuka wana ange mais pona ko tonda fo chelo ngina moyi so kite jamais ko sala prière mo libi motondi ko la zemi kimbi po prière kito la mki otondi okoyeba na te so comprendre schéma ah ouais ça place ba cascadeur on a so ba chaque fois ba te ya bino bien pe boye ba place nini boyele là na te so comprendre awa eza mukilia ko banda na fourmi tina batu na ba baleine bagarre ko la mkana tongo pona ko luka lipe kota na libumu on a ba chaque fois tango mona ka mukile telemi na tongo oya ke gauche oyo droite oyo train oyo bus oyo DC7 oyo makolo oyo vélo oyo bitambola tambola batambola kana esenga kotala teke lokwa mukileze ya biso totambola ndenge tolingi te mutu na mutu tia lekaka kendaka kope kobimisa lipa oyo kopesa solution na ye na famille na ye nde ebele bacomparaison napesaka calculo toke malembe nazosongela yango mpo boyeba koma mwana muke ya 6 ans na elanga batindi akende classe na place babondela ye yo mukolo koksi ba 25 30 okanga maboko ozozela vie kobonga lokwa projet yaya na oloba makambo par amour ya na l'air ya maseki na l'air okeba makambo ekei match à deuxième mi-temps contre 85 minutes les arsenaux makambo de passe de pote zo pour les arabes biso tout attaque ah je poussani biso nyo se toke na kopa coin soko tanga lokwa misale ezate to lia français na anglais bongate toke na kopa cha mutu na moyi beta kopa zo mbongo soko zi solution mama ato tanga te soko zi mbongo batu batanga ba ko luka yo pour engager bango. Na te so comprendre. Et là que zangi biso to mi pesi minene na makambo etikala ba nostalgie na mutu. To saka ba patron kala ko landanga to mani komba famille na biso te. Komba famille na bino erenya mekweya. Preuve ezate na puis. Ozo masolo na lokola. Okendaka fête moko kala oli otondi okangaki photo. Siko la muki mokato zota la fête ya biloko tikaka na mesa totali photo. Otonda na consolation. Okobela. Ba projet inutile. Na te so comprendre. Ya moni awa fo na lobaka chaque fois ko zalaka lion o balesaka na zote okufa vent zalaka lion wazolia puku me akimaki mbangu 2019 ango ezosila makamu nyonso akala beta calcul ya bilan ya yo moko ato ke glisité fanda pene bando mituna et 2 jours ango ane ezosila ano na rupaki tanto ese étoile na ngate 2020 ozokota est-ce que nakozaka na modèle malgré tout na famille pauvre na sala keloko malonga te est-ce que na ba 1000 fois bibamba ona ko bomba te poussa nga pena poussa na kende wapi yango na zobesa ba calcul ko bonga na ba niveau belé batu mingi ba sepeli si vina bango pele lo famille temeli ba pesi bango respect à partir de ko lwana ba projet te yokanga bien nchik aboya ki tanto amona ki yango pamba na suka ko kola nde boye retard ezakate mususu tanto pe azoki batu te ba kufa mo ba pesi niveau tangela classe ezate mususu azoki bisengo bazalaki na kokola moka beteke ko balukela bango lobi le leko mona vie baluka bakweya okobeta nani masola pierre à côté moni préfité na te comprendre bozaka na mbongo na ngiringiri boteka ndako bokweya boke koma na kisenzo to na matete to na ngaba siko so beta masola na bino bozaka ba porter ne sika bato ba yebi yote nani akondima yo tala bato yo bosaka na quartier pona koti kota ma edinda biso to kola na ma campagne ya kala oza action bako pikwa makobela bangungili kola mai wana pepa nda mona ki misukutu basalaki bien ndako etondi bango bazo pepa na français po babongisa ko pepa so mutalaki na français viens venez avec les seaux
Banti ba pepa na français aux amalam. Na ba to pépi. Na te so nyozala ko pepa. Attends, lui na français. Venez avec les sons, j'étais ça là-bas, bo pépi. Et ba ka dindi. Na te so comprendre. Ya ka so pepa na français ndeko bonga, on tu vois. To pépi. Na te so comprendre. On a j'ai biso tala. On a lo ba so yo kinga base. Ko tambola na mukombo mutu na mutu te quelque soit erreur abetso libaku. Zoango lokola conseil ke ba puya yo poko ma challenger na vie. Na zo souffrir. Vie eza pete eza pe kaka. Na zo ba chaque fois. Yana makamusu pe ko komela yo kanti ke za libabe na yo yo anganité ba tu pe ba ko sanga na babike ba loka yo. Enfutema ba ko motengelo mona masuma sala kala nde kangiye. O yanga soke kanginga bongo ya bine kanga bino na nini. Po yange kanganga. Na te so comprendre. Mutu na mutu azaka na temps o nzamba tshela ye. Na vie ko obligé de tapiter. Kende kenge zala malembe. Wela mbongo na ndenge ya courage soko moni monani. Mais kozaka na souci ko luka kozana mbongo te sa ko luka be foro elekela ka pepe sa mutu mbongo. Na bité so comprendre. Linga mbongo ndenge zala mbongo pesa mbongo. Mais d'abord pour na kozango siko sala to bomanzoto na ko lukela banzela o elekelela ka mutu pa ke ndokuta na mbongo. Mabe na biso to zaka na posa ya mbongo sa to mona ça to linganzela o elekele rapport ko sambongo. Na te so comprendre. 2020 robeta. Mutu mususu au moins 2020 beti aura comme encourager rien. Aka ngai te moni to c'est la gati mama ko kende poto to ba poto ba kenda poto nyoso pe ba se na poto te hein. Misu ba kenda poto ba dinda kwa Mungu na nzungu abunga. Na zo psa yo. Na mona ba tu pe ba na kina wa ko bunda bunda pa esimbi pe akoma prêtre. Mutu oti pe poto ya kamwe. Pe azongi na sangone na poto bi moni aya poto te mekeba. Baza. Na te so comprendre. Poto c'est un avantage pour kuna bazar un avantage ya makamunyo sur lika awa. Dans le baraboy. Muto asaka musala poto esangati na peparanya na poto. Aleki mutrati cravate na kisasa na bureau na salaire. Oui. Tobo yangote. Nyao ya poto azana capacité ko zana valeur ya santé ki toko koleka ta ba 1000 et quelques personnes qui ça. 1000 pasteur John. Nanga moko témoigner ya poto linga peut-être na santé. Na 1000 obi po pongama na ko sa 4 ans. Même l'inzanza mili qui a mouké na melate. Pour na kocha perte. Na pese bi misa cantine fufuna ke no bebisa kana miliki. Na 2 jours esili yango nini. Boni jeu de passe sanga bi. On a ba jeu de passe sanga bi. So on a posé coup de tête kangami ekolo. Na te so comprendre. Na pese ba périmètre. On comprend des schémas. On a biso wana ngai. Ponga na ko saka na mbongo. O zambongo yo somba le loko saki neti mkomsu basenga. To beli mingi na bina dimine na zaka dimine ngana dimina banda kala. So ngamo na mita itata na dimine le wapi. Bomoni nga maladi nzoto moto ko mosanga na dimine. Ngako lo nzoto ataki tata na dimine te. Oh somba mo leo na sasa sike na ndimpe na tango ba hotel nga na okepe na nzela boutique. Tango na côté na ketu na ndesa fo mongangeza. Bon bata o somba na o somba tango ba kei na sombi ka savo monganga kibi. Tango na baluki be pamba beti kende kuna somba de masango mbuma bani kisa ta l'avantage schéma tango be na che poto tango na poka mabuni nyose koko ekokoka schéma o etikali na zanango zala pia katala ka mbonga to le to la kana consolation ndo to mno meza mabe ezate tala la tana $20 o mkana tongo ale so bono nyolo kapenda kwa muta bongo mapena osales mutu to beta porti koko santiki nani po pika ta muta nyongo na kofu alors on peut se périmètre awa soko bi schéma to na mana kama ka bato yo a umeli na pia katanga zuka mbongo muke fomona on dira bonga na ebisio batu misusu na eboite oui ça va likamuselo degré même maya sachet a opiri ya sachet ko kayote opiri ka mulangi pazo simba ngona papier moko singa likolo on dirait microbe okanye na maboko mais ça comme pia ka mutalibo samela ka maya pompier ko gumba mloka linga tongola yé écoute mais yo mutandenge nini tala bino tala omonia na alo makambo bien ni contre ni pour soko kokite ko makambo kokoka mingi te kene malema soko simba na je bisayo netinga mkomsina kosamaki Mbongo mo be pana mando na boy ba mapa nanga 200 na ukauka na kepo na bagato mulonga batashawarma na bagato kaka o peko pebere nanga peka bere une semaine ya komata ndena shitaki
Tala, moi 1500, on va 1550, pas bien retour aux ongati à 50. 1480. Bisomba somba. Maintenant ko talanga qui est bana zongeli baguette. Bon, on s'en a tellement mamba na fin de kangati 16h. Na biboro so na landa on okufa na miso bata ko seka mena kati na zodae. Na lapa. Gato ale ka kuna yo. Kepa bakona bino. Tiganga na mapa na ngana mwamba na pika. Na te so comprendre. Base technique de guerre, pas besoin de tout abattre. Na te so comprendre chez moi. A to kota 2020. Na peki si yo te o sala makambo sala mais na biso zonga mutu. Zwa e konzo tala nzamba te ka biso na ba difficulté po elakisa. Ndeko beta bila ajo komi nango talaka foyer soko balate balate talingate beta bidja yo moko sauza na mutu ya on baki mama mikolo tombokela yo moko so ranki na mutu mama vandara mitalaka o bazala kwa bazwa est-ce que bango tu baleka na classe est-ce que ba tu ba bonga bazaleka na ba famille malonga et là on se bando fando na mutu o pesa calcul yo moko so concentration na vie au démarrer et là ko bomaka biso on remarque ce que zapiaka nazo bano frère biso tu to comment na ba conseil bien mais so tu ka mbong o yini na bato zaki na bango na tongo o mona nation na ketala mutoa o kiko mi sepelisa et ça lokola so la mki na tongo zapiaka mutu nyosa ta sambela to so la mki na tongo zapiaka bandaka banzembo nzambe ata na siffler alléluia ah bon ça journée wana teki to kaka nkalo yesu mokate biso batapiaka ata ta manzo ka siffler landanse mo kaka akuma malelo ma sakana mais ça bandika oteka mbonge koti ba a changer o mona kale mo afimiko abandi tango no suka na bar na jo bisayo bere yango moni koyokela ka batu mawate na kisasa na opeso conseil nzambe kolo bango tia tiki bango bongo bongo yo individu lokola nga na te so comprendre kolo mukili azazo bate batu mingi omona bazo tamba na komba bilela lela bazwa ka babinde ko batela te alingi 200 000 maboyi 20 000 soka su 20 000 ah faut la roba ba monga na tumbeza oyo bana sepsa yo mais ça comme piaka akiti matama neti pine sili mupepe abanondi ma ba conseil nyonso ndire mutabungi ba sonsenzela ndako wana banondi manyos babi kenzela voyage photo voyage turo babi 2020 penanga na otika te photo kende ba Congo luka kwanga mia soka jika 200 dollars PC ma a changé ngana saka prêtre ko landanga te ngana dessin animé wana na muta bando PC conseil que soko zimo to sala voyage wana so ba kena bar so mtama ndo tune siko to sande na lungba yo binga te saka prêtre zone de bouteille wana peut-être ba mona la guerre de bouteille bandi vienga na ndima yo bonga viens yo za maman na prêtre ba ngona ba ngombe escroc ba kutana sa kuiti ba kena avancement nete so comprendre mboko zo mona maman le kandengo moni ya moni nga souci lungba nga moko kolo nzoto ma mi se kauka na kolela batu ndenge nini ponga tana tuta na lela kate na koma kwa mbwa lela kana ko ganga ma mi su kwin diffité le ke mema mikumba nyos na tala kwa nga ta mabe na zo seka na mona nyos o bang sanga na nini nzamba sala makambe kindi ko sina zo pesa kopa lipa na bomara nzoto soki ezate na fanda ka nye mais na vie yo moko zaka na charge yo moko ti yo moko ko kufa na yo moko kolo yo mema yo luko bomba yo na so bisa yoti yo na yo bozaka mibale mena katia yo on comprend na biboy yo moko kolo yo soko la mki na tongo boy ko bima banda tongo tipoko sana mbongo te kaka yo moko ko tombokela yo loko ya to liete mena bimso na coin ezate na komi kilo o kama ena lembi o liete yo na yo boboya ni mebosaka na katia ya yo habite so comprendre calcul ndelo batu ba ebite yo moko me maka charge na yo moko tombokelaka yo siko sala tu te nga moko kolonga ana zo ba tanto pona leki na tongo na zu courage koloba so na leki te na nga na courage otin pour moi que yo moko mema yo OK na yo ti okufa et puis yo moko pas silikela yo so ko yeba te yo tala eza calcul mo so comprendre nga na zo seka tala so comprendre nga facile o moni mutu azaka mde nzamba salila mais nzoto nyonso eza nzoto na yo mais yo moko dirigera yo à partir de mutu amonela nyonso po so fongoli misu te mais na pesa bino courage ko memesika to kende yango base mais yebango pe yo moko pe bakosara nyonso oyo ba tombokeli yo